Personnalité. Bienvenue à tous et à toutes. Bino nyonso balandi ya la personnalité TV bisika nyonso bozwami. Bonjour, bonsoir, c'est l'heure à laquelle vous allez me suivre. C'est bien votre humble servante Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce, kaka ndenge nayebisaka na bino masolo kitoko na kini lelo toza bongo esika baoteka mabaya bino bato boza na poto boza libanda mboka en biso ana kini kaka nde toloba mikolo mboka elengi mboka elengi toza toujours na kati ya bausine esika wapi bozwa mabaya ya kitoko yo moto ozotonga na mpasa yo moto ozotonga na bibwa yo moto ozotonga na kinkole en tout cas esika ya kozwa mabaya esi emonani na kati ya la personnalité TV bosalaka ndenge tosalaka wana directement namoni wana directement namoni MBC bazabakana ya mo général John Kimbambu en tout cas mabaya ya ngoyo na kati ya Kinshasa lelo tozolakisa bino tozosolola na papa Mitterrand ye nde akoyebisa biso baprix ya bamabaya na ye ndenge nini azali kosala. Sans plus tarder, papa Mitterrand aza déjà wana. Mbote papa. Mbote mama. Pesa biso kombo na yo. Eza Mitterrand Kinano, natekaka mabaya na Kinshasa, na commune ya Nsele. Naza un peu manager, nakotiaka mosala mabaya, ça fait de 2000 ans à 2020, naza déjà na 20 ans. Bamabaya na bino oyo tozomona awa, botiango baprix combien? Opesela na bana poto oyo baza libanda, bana besoin ya kosomba bamabaya, bazotongama, bazobulangana bulangana mpo baoyeba te bakozwa mabaya wapi. Pesela vraiment na balandi ya la personnalité TV oyo baza na poto, oyo baza libanda mboka, baza na mposa mabaya, baprix na bino botiango combien? Me ngai nakokamwa, bakinois oyo baza na poto fu basomba mabaya. Mabaya awa eza bois oyo eza ya biso ya Congo. Mabaya eza moins cher. Toza na baqualité ya mabaya, batendance différent. Toza na lifaki neti oyo boso awuti kosomba sikoyo, azobeta toiture na ye. Toza mieux placé. Toza na lifaki, toza na nkambala mpo na baporte, toza na ntola mpo na planche de rive, toza na abura mpo na baplanche ya coffrage, toza na planche ya coffrage. Mabaya eza baqualité ebele, madame. Sans plus tarder, tozotambola déjà mpona kolakisa bino bamabaya na bino soki bazoteka yango bacombien eza, bacombien eza, baforme to mpe basorte ya bamabaya nini. Papa Mitterrand, tomoni mabaya oyo eza na likolo oyo, babengi yango nini? Libaya oyo komona yango abura. Abura, mosala nango mpenza eza nini na kati ya construction? Bon, libaya oyo abura na kati ya construction eza mpona planche ya coffrage. Bato oyo balingi kosala basalela yango mpona planche ya coffrage. Bamisusu baoyo baza na bamoyen moke basalela yango mpona planche de rive. Sikoyo oyo botia yango bacombien, mpo balandi ya la personnalité TV oyo baza libanda mboka bayeba soki botia yango combien? Bon, abura oyo eza na 15 $. Eza na 15 $ ka ya pamba, bato badiskutaka te? Bon, soki odiscute, ozozwa 15 $ wana eza produit fini. Nasaleli yo dessin, okomona mpe bamachine. Tozokende partout place oyo nga asalaka mosala mpo ocomprendre qualité ya mosala oyo nga Mitterrand nasalaka. Ok, ebongo oyo botie awa na se oyo, babengi yango nini? Mosala nango eza nini na kati ya construction? Na kati ya construction, toza na bamabaya baqualité oyo eza ke eza na bato mosusu balingaka kobeta toiture ya ndako na bango na madrier ya 5 10 5 10. Eza yango oyo eza. Eza mabaya mwa makasi. Eza mabaya makasi, lifaki. Eza na bato mosusu balingaka kobeta ndako na toiture ya 5 15 5 15. Eza yango oyo. Eza na bato mosusu balingaka kobeta toiture na madrier ya 7 carré, 7 sur 7, 7 sur 7, yango oyo. Sikoyo baoyo, baprix nango eza combien? Eza ka ba même prix? Bon, eza par rapport à kibage. Oyo par pièce c'est 10 $, oyo par pièce c'est 15 $, oyo 5 carré par pièce c'est 5 $. Ok, sikoyo so mutu aza na posa neti asomba ba 100 pièces, seke lisolo eke ebetama nango? Awa epa na ngai eza différence ya mafuta na mai. Nasololaka me bamikilise ndenge baza wana. Mitterrand, na koaffiche numéro na ngai ti na bande, bakomona nasololaka. Prix nyonso eza na réduction ya 3. Ok, prix nyonso eza en réduction ya 3. Donc seke biso mpe nde tosomba mabaya a toza na réduction na biso? Oui, boza na réduction, boza na droit, boza na bana mboka. Balibanais bazopesa réduction. Balibanais bazopesa réduction, pourquoi pas ngai napesa réduction? Blonde ya des clients là-bas awa, madame, oyo eza planche ya coffrage. Oza na mposa otonga immeuble na yo, planche ya coffrage oyo eza mpona kocouler, ocouler ndako, dalle, obandi yango, banda kuna ti na suka. Eza Ye mosala ne eza yango wana. Bon, prix na ye botiango combien? Mpo bato oyo baza na Poto, tomona beaucoup plus bazotonga vraiment baimmeuble, bazotonga babiloko moko ya makasi. Sikoyo ye botie prix na ye combien? Bon, oyo eza nango, c'est moins cher, c'est à 9 $. Ya solo wana, ye aza moins cher koleka bango nyonso, eh? Ah. Osaleli, osilisi, obwaki. Aza mpe na bapied droit na ye. Ntango ozocouler charpente, pied droit nango eza yango oyo, pied droit nango yango oyo. Oyo mpe eza ya coffrage, madame. Nakoloba susu, ntango bozomona mabaya boye, biso toza awa, toza na Kinshasa. Nakolinga tokóma na usine na bamachine na biso oyo tosalelaka na mboka, bomona yango, mpo ntango bokokende kuna, epermettre mpe bayebake na mboka na biso na Kinshasa nyonso eza possible. En tout cas, kaka nde nayebisaka bino, mboka elengi, Kinshasa elengi. Toza toujours na kati esika oyo baoteka mabaya. Yo moto oza libanda mboka, ozotonga ndako oyo na mpasa, oyo na Bibwa, en tout cas bisika yango oyo ya kitoko oyo okoki kozwa mabaya na moins cher, kaka ndenge papa Mitterrand alobi. Sans plus tarder, tozokóma déjà esika usine ezali. Bomonake na Congo tout est possible, mpe na Congo nyonso ezali. Kaka nde nayebisa bino, mboka elengi, Kinshasa eza na bilengi na yango oyo okomona yango esika moko te. Sans plus tarder, tozokóma déjà na usine mpona kotalisa bino esika wapi mabaya ezosalema. Mboka elengi, mboka elengi, na kati ya Kinshasa. Bozoyoka bamakelele wana, eza bongo toza na kati ya usine, esika wapi bazobongisela bino mabaya, bino bato boza libanda ya mboka. Ndenge tozomona, mboka elengi, mboka elengi. Kaka nde nayebisaka na bino, ah, toza na Kinshasa, tout est possible. Toza déjà na kati ya usine. Papa, tomoni toza déjà na kati ya usine awa. Awa vraiment biloko nini esalemaka awa, to mpe makambo nini esalemaka? Malgré toza na kati ya usine, tozomona mabaya bazosala na mabaya. Bon, mabaya oyo bomoni, topesi badétail nango kuna. Basiyaka yango awa ntango euti mboka, euti na bamai, eye todepiesaka yango pièce par pièce awa na kati ya Kinshasa. Eza produit ya mboka, chinois te, libanais te, indien te, français te, américain te, mais eza bana mboka oyo bazosala oyo, mpo bomona misala oyo nyonso esalema. Atuka mboka elengi, Kinshasa elengi. Bakinois bango moko baosala misala na bango, ezowuta direct direct na bamboka, bazoya bazobongisa. Oyo eza bamachine esika wapi babongisaka bamabaya. Awa eza vraiment dépôt ya monene. Yo moto oza na mpasa, yo moto oza na Bibwa, ozotonga ndako na yo, ngai nde ka nayebisaka bino ti na ti, nazomema bino mpona kotalisa bino esika bokoki kozwa mabaya ya solosolo. Papa Mitterrand, toli nini oko Papa Mitterrand, toli nini okopesa na bana Poto oyo baza libanda, baolinga batonga bandako? Kozala na Poto eza te ke Poto eza mboka na biso te. Ngai naza mwana Kikwit, naza leki ya King Kester Emene ya Nkwamambu. Namona badifficulté ebele na bamikolo oyo ya liboso bazwa bambongo, bakendaki koinvestir na mikili ya Poto. Ntango oza na kati ya mboka na yo, malamu kotonga ndako. Ntango otongi ndako ye awa, au lieu olala na flat hotel, yaka somba mabaya, somba ciment, somba barre de fer, tonga ndako no, mpo olobi Kinshasa ekóma malamu. Yo kinois kotonga mboka no, jamais otonga mboka bapaya. Seke a biloko nyonso to ezali na babarre de fer? Naza na nyonso. Toza na babarre de fer, toza na batôle, toza. Mais baexpatriés, baindien bazoya awa, tozozwa bango, bazolala na bastudio, lobi bakomi bapatron. Mais biso toza na kobonga te, bato misusu bazobonga plus que biso. Seke fo bobose dire mpo turo mpena toa na posa bakinois mpe basala nkombo na oyo etali mabaya. Yango nde eza objectif na biso. En tout cas, tozobenga bana Poto, bino bato boza libanda ya mboka, oza na besoin ya kotonga, en tout cas papa Mitterrand ye, yeyo apeseli bino déjà baprix ya bamabaya. Bino bato boza mosika, bosalaka nde tosalaka, benga la personnalité TV, ebongo okozwa bongo mabaya na yo na prix ya kitoko. Sans plus tarder, tozokoma. esika wapi na kati ya maison ya papa Mitterrand mpo na kolakisa na bino ba triplex, ba porte. En tout cas bozala jamais desika nde nayebisaka na bino. En tout cas mboka elengi elongo na La Personnalité TV, Arlette Matoko. Nayebi ke boza kosepela, boza kosepela. Badiva Westwood, maboko banki ya Givuama, en tout cas boza kosepela kuna kati ya London City. Mama Doris Lema alingaka toujours mosala kitoko, yango mpe biso tozokoba toujours kosala ye mosala kitoko. Sans plus tarder, tozokɔta na kati ya maison ya papa Mitterrand mpona kolakisa biso biloko oyo ye azosala. Mboka elengi, mboka elengi na kati ya La Personnalité TV. Ebongo awa toza esika oyo wapi bazofabriquer baporte en bois. Sans plus tarder, kaka nde nayebisi bino, toza na papa Mitterrand. Ye nde moto aobetisa biso masolo, aobetela bana Poto masolo ya Kinshasa mpo na kolakisa na bino. En tout cas yo moto osala flat hotel, oza na besoin ya baporte. Yo moto ozotonga ndako, oza na besoin ya baporte. En tout cas esika ya kokimela eza toujours epai ya papa Mitterrand. Sans plus tarder, nazokotisa ye déjà, atalisa na biso baporte na ye. Papa, talisa biso, lobela balandi ya La Personnalité TV baporte na bino, bamabaya, mbetu, botia yango na bacombien, mpo namoni déjà fabrication awa. Madame, nga na kopesa exemple, baporte oyo ndenge ozomona boye, eza baporte oyo eza ya baflat hotel, eza baporte oyo eza ya babureau, basalon Okapi, babeatrice Hotel, bahotel ya minene minene etongami na kati ya Kinshasa, etongami na baporte oyo. Yo moto oza na Belgique, oza na Londres, oza na France, oza na Johannesburg, oza Congolais, kokendaka koluka biloko epai ya bapaya te. Porte oyo moko, c'est 180 $. Eza porte en bois kambala, premier bois oyo eza ke ezo étouffe même isi bamikili ya Poto. Eza porte na biso. En tout cas so nde botiango 180, esuki kaka bongo to ndenge? Eza biso masolo ya mboka nyonso tosololaka. Naza na baporte, naza na bambetu, naza na bagarde-robe, naza na babiloko nyonso oyo esengeli ke faut totravailler nango. En tout cas mboka elengi, mboka elengi. Wana ezalaki bongo porte. Est-ce okoki kolakisa biso bagarde-robe, soki botiango mpe bacombien? Boza na baexemplaire awa? Baexemplaire eza ebele. Toza na baexemplaire, bameuble ya cuisine, garde-robe. Tant que eza na bamaison nanu awa, exposition yango eza te. Meuble ya cuisine eza wana. Toza na bambetu yango oyo, oyo esengeli ke faut esalema nyonso, eza vraiment disponible. Ebongo bagarde-robe na bino, bambetu, botiango bacombien? Mpo talaka, mutu moko aza na Londres, azotonga flat hotel na ye, aza na besoin ya bamabaya na bino ya mbetu, botiango bacombien? Garde-robe eza na 480 $ ya pamba. Prix ya débattre, oye tosololi 400 €, 480 €, todébattre ti prix ya suka. Ngai naza nanga Congolais, eza nango prix ya marchande. Tobalusi, tosololi, toyokani prix ya suka. Ebongo na porte na yo oyo tie 180, so moto ayeli yo neti 120, tokozwa mpe? Congolais aboya mbongo nano te. 120 eza moke. Naza na baouvrier na kati ya mbongo wana. Oyebi ete toza bacoopéra, toza bato, toza bamatricule te. Fu nyonso masolo. So moto ayeli yo wana 150 te, kozwa? Bon, 160 $, peut-être ça va. Ok, mbongo, eh, mbongo ezalaka mokonzi. Soki oye na mbongo, en tout cas tokobeta masolo na maître Mitterrand. Bobenga biso toujours na La Personnalité TV. Yo moto oza na besoin ya kosomba bagarde-robe, oza na besoin ya kosomba baporte, oza na besoin kosomba bambetu, bamabaya ya mbetu, oza na besoin kosomba baporte, en tout cas esika eza kaka moko, eza epa boss Mitterrand. Epa na ye nde okozwa pena biloko ya kitoko. Travaillaka na bapartenaire baoyo na babengaka bango bamenuisier. Naza na bamenuisier mpe awa, bakopesa bato ya Londres mbote, bato ya Belgique mbote. Mais un Congolais akobosana te nzembo oyo Kofi ayemba, Affaire d'état. Affaire d'état, etravaille mpo na mboka na ye. Ya solo wana, otravaille sikoyo ndenge? Akotravaille, akomipesa. Yo oza na Londres, oza na Belgique, ntango ozosala mosala, ozozwa mbongo, ozolesa bapaya, eke bana mboka bazosouffrir. Travailler, prenez de la peine mpo tokoka kozwa nini oyo ekoki kosengela. Ya solo wana. Sikoyo papa na ngai, napesi yo temps, opesi mbote epa banani? Ah, ngai naza na nga chrétien catholique. Napesi mbote na bacarme nyonso ya Belgique, napesi mbote na bacarme nyonso ya France, napesi mbote na bacarme nyonso ya Londres, bana mama Maria. Ntango biso tokendaka kuna, bayambaka biso na ndenge moko esengeli ya malamu. Ya Hollande, ya Belgique, ya Italie, bino nyonso mbote. Tosoutenir radio ya mama mpo lobi biso bachrétien tokoka kosala misala oyo esengeli ke faut tosala. Ka ndenge alobi, bana mama somo na mongunia. En tout cas, vraiment ya bino yango wana tozolakisa bino. Kaka nde nayebisa bino, na La Personnalité TV, bozala jamais déçus. Ntango bino bozotala, boza kos'abonner wana, eza esengo na biso, ezotindika biso mpe ezomatisa biso mafuta mpo tokoba toujours kosalela bino mosala kitoko na kati ya La Personnalité TV. Sans plus tarder, tokolakisa bino esika wapi bokozwa batriplex, bokozwa babarre de fer, toujours epa papa Mitterrand, nulle part ailleurs. Sans plus tarder, tozokende déjà. Wana tozalaki bongo na usine esika bazosala baporte, bagarde-robe, babiloko ya ndenge na ndenge o Congolais ye moko azofabriquer. En tout cas, nabengi bino, nabengi bino, bino bato boza libanda mboka, boya ya trop, tozozela bino, maboko ya kofongwama na kati ya La Personnalité TV elongo na papa Mitterrand. En tout cas, bokozwa biloko ya kitoko. Ndenge nayebisaki bino, wana tozalaki na kati ya usine. Bomoni bausine esika bazofabriquer vraiment baporte. Eza bongo bausine ya solosolo, esika oyo bokozwa baporte ya malamu, ya kitoko koleka. Sikoyo toza bongo na kati ya maison ya papa Mitterrand, esika wapi amemi biso mpo totala batriplex, baporte azoteka, bacarreaux, babarre de fer. Sans plus tarder, ye nde moto apesa biso vraiment baprix ya biloko na bino oyo bozomona liboso na etando ikie na bino, kaka toujours na La Personnalité TV. Mboka elengi, mboka ezokoba kokoma elengi. Olingaka bongo te? Olingaka bongo, nayebi ozosepela. Papa Mitterrand, pesela bana Poto baprix na bino ya batriplex, eza combien? Bon, baprix ya batriplex, toza na baprix ya bacatégorie nyonso. Toza na batriplex ya 16 mm, toza na triplex ya 10 mm, toza na triplex ya 8 mm, ti na 4 mm. Triplex moko moins cher nango eza na valeur ya 8 dollars point 5, 8 dollars point 5 na franc congolais, c'est 17 000 francs congolais. Sikoyo ba triplex, mosala nango ezalaka nini vraiment na kati ya construction, na kati ya ndako? Mosala nango ezalaka nini? Nayebi ke yo oza moteki monene ya kala, obeti vraiment baannée ebele. Mosala triplex eza nini na kati ya construction? Mosala triplex eza, triplex basalela yango bamisala ebele. Basalela yango bavoûte. Bato balingi batonga bandako, baingénieur bayebi triplex. Basalelaka voûte, basalelaka yango dalle, basalela yango toiture. Triplex basalelaka yango plafond. Donc triplex ejouaka barôle ebele na kati ya ndako. Awa na kati ya maison ya papa Mitterrand, ozwa biloko nyonso na liboso wana. Aza na babarre de fer, aza na bacarreaux, aza na baporte ya kitoko, azoteka mpe batôle. Donc ye awa atekaka biloko nyonso. Mboka elengi, mwana Kinshasa ya solosolo. Papa Mitterrand aza mwana ya Kinshasa ya solosolo oyo as'investir na kati ya Kinshasa banda ntango molai, azokoba toujours kosala mosala. Ebongo papa Mitterrand, carreau oyo ya monene oyo namoni otieli biso liboso wana, otia yango combien? Carreau oyo eza 60 sur 60. Eza bacarreau oyo même na Londres ezali, Belgique, France, Italie, bacarreau oyo nyonso ezali. Carreau oyo, le mètre carré nango c'est à 15 dollars. Prix oyo même kuna eza même prix. Todébataka de 15 à 14,5 dollars nyonso. Awa epai na ngai ezalaka en débattre. Eloko oyo eleki motu ya ezalaka te. Ka nde nayebisaka bino na kati ya La Personnalité TV, mwasi bazodiscuter facture. Ebongo sikoyo biloko ya koteka, mpo na nini te todiscuter? Tokodiscuter. Donc soki olingi osomba, benga na La Personnalité TV, ozala jamais déçu. Ka nde nayebisaka bino, tokomema depa depa ti epa papa Mitterrand, oye kodécouvrir usine ya monene, oye kosomba biloko oyo nyonso tu okozala na yango besoin. En tout cas, na La Personnalité TV eza kaka, donc toza likolo, toza likolo. Ka nde nayebisaka bino, toza ndenge moko te na bamisusu. Biso a eza ka likambo ya mafuta, eza likambo ya éclairage. Éclairage esi epeli, nani akoboma soki Nzambe te? Biso na La Personnalité TV elongo na Nzambe, tozokoba kopela. Merci ya trop na bana Poto nyonso. Nayebi bozalaki ebele mpona kolanda La Personnalité TV, esika wapi totalisi bino bisika ya bien epa papa Mitterrand mpona kosomba bamabaya ya kitoko. Mwana Poto, yo moto oza na lopango na Kine, olingi otonga, esika mosusu osomba mabaya eza te. En tout cas, na La Personnalité TV tolakisi bino déjà epai ya papa Mitterrand, esika oyo kozwa forme ya libaya nyonso oyo olingi bakulele. ebele, olingi ba bois de coffrage, olingi nini nyonso, okozwa yango epai ya papa Mitera. Preuve ane, tomoni ba usine, tomoni ba porte mpo na ba chambre, mpo na ba flat hôtel. En tout cas, tobengi bino nyonso balandi ya La Personnalité TV, bos'abonner le plus, bokoba komona biloko ya kitoko na kati ya La Personnalité TV. Oyo toza na posa ya kotonga, ngai nabengi bino na kati ya La Personnalité TV. Merci na métier nde azalaki na nsima vraiment ya caméra mpona kozwa bilili ya kitoko oyo wapi topesi bongo. Merci na MBC Bazabakana ya mo général John Kimbambu, mpo azalaka wana ntango nyonso na La Personnalité TV mpona kotala Arlette Matoko Liswa Nzambe Badiva Westwood ya Givwa Mama Boko Banki na kati ya London City ya bino. Yango wana tolakisi vraiment biloko ya kitoko. Bos'abonner, bokota, botiala. Bino bato boza na bamapangu, bozotonga esika yango oyo. Napesi mpe bongo mbote na famille Timba mobimba ainsi que na famille Mwilu. En tout cas, nalingi bino ya mingi. Nga na bino tozokoba kaka komonana parce que Nzambe azokoba kobatela. Nayebisaka bino, na La Personnalité TV eza likambo ya mafuta mpe eza likambo ya lumière. Awa éclairage esi epeli, nani akoboma?